Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les analyses objectives. Mettez les j'aime maintenant. Bah, wario, boza ko bébé c'est la falie, poupa, chance à ko bêta, you arena. Bobo sanate ki, mbunani o, bokechua yambo, aza na famille, aza na batu, bakombata ou basepela kanaye, baza ko soutenir ye. Lelo botali ndenge kunine delegation ya fali oye kendeki na préfecture batindi bango bakende kosolola na ba combattants. Donc ce n'est pas seulement Bokechu qui fait les combats, ezana ba combattants oyo baza kuna ya na molili baza ko travailler. Il faut être prudent bino batu boza na posa fali ya beta musique. Botika kofinga ba combattant. Parce que ce botali Bokechu, ce n'est pas lui seulement. Ce botali commandant et ce n'est pas lui. Derrière ces gens-là, ils en abattent. Bino bo mona ki makambu ya wera te. Wera ba na Londres, akende ki bonema, mais po na ko beta. Et pe sa ki mobulu, hein. To mona ki ba combattant, ba za ki ebelete. Mais, ezaki na ba combattant, ba za la ki sima, ya ba otu za ko mona. Bokechu ayambo, c'est une personne aussi qu'on doit respecter. Aza ko bunda chaque jour pour na mboka wana. Ezala na ba forme o aza ko bundela. Eza forme na ye. Mutu boza ko finga ye, boza ko lakisa ba photo li bumunene. Aza intelligent, aza soki tente. Mes chers amis, soki boza na posa fali abeta concert wana. En insultant nani Bokechu ayambo. En insultant ba combattant. Boza ko réduire les chances ya fali pour pas gobeta na concert wana. Boza ko bebisa. Botala ba boza ko finga nanu mutulokola mbut nani Bokechu ayambo. Bokechu sali kombe de temps na kombana aza ko stopeke. C'était monsieur qui est persistant et puis consistant na makambu na ye. Soki asepeli na likambute aza ko pesa motif oyo eza ko sala a boycotter makambu. Aza ko pesa biso, aza ko lakisa biso na ndenge na ye koma le Congo ne marche pas. Aza ko lakisa biso na ndenge na ye koma mboka eza ko bo, eza ko simba lisusu te, makambu ya mboka eza bien te. Meme la bakombata oyo baza bakendeki na Congo, baza ko temoigne bango moko ke Congo ezo beba. Batu oyo bazo loba lobaki, bakombata alobaki, tant ke kombe kozala na Congo, tant que guerre kozala na Congo, musique kobeta te. Mais ce qui fallait abeta ki na 2020, na ebite ezalaki na magie nini. Parce que wera na 2023, ba pekisi abeta. Sika fallait azana ba stratégie tant mousous o nga na ebite. Ce qui stratégie wana eza ko sala kaka ti lelo. Mais avec ko finga oyo, bozo mona te ke boza ko bebisa chance ya fallait poupa. Mou chaque jour so olali olamuki batu ya fali baza ko sala émission ya kolakisa ke fali ya kobeta fali ya kobeta fali pe zo leka zo loba na kobeta. Donc pona nga aza enorme aza ko asime makambo na ye aza ko tout apeto longa na kobeta. Donc komi combat entre fali na batu na ye contre ba kombata ya Europe. Sika ba kombata baza combien fali pe aina ba delegation ba tu ebele o baza ko force combat. Donc musique nini musique ebeta na suka wana nani mutako bebisa nani ki va perdre na suka nani mutako perdre e kozala kongole mutako perdre awa tozo bebi tozo bungisa tozo ko perdre batu na Congo baza ko kufa chaque jour. Naza na ngwana komi ko pesa Bokechu ya mborezon na makambo ebele na pesa ka ye rezo depuis kala. Na ko continue toujours ko pesa e raison. Notre président Félix Tshisekedi. Soki botali bien vieux wana président na biso za kana makambo pena ya kosala te. Même inauguration ya monument mozole kaka ya un musicien lokola Papa Wemba. Président azawana. Pendant que mboka au moment où je fais la vidéo ici, la guerre est presque partout. Goma ba rebelle bazana porte. Bunagana ba drapo ya Uganda e kota deja. Me president azo kende ko inaugurer eloko moko ya
toke lo mozole simple président zo kende kuna. On dirait na de Congo penda to koma na kimia musala pena e mezo kende bien pendant que mboka eza na maboko pena ba ya ba ennemi. Mais si kam na mutu oyo aza kolala na bien te na Congo ba aza kolia na pasi aza na Congo aza kobenga pona kofinga nga aza kobenga pona kofinga bokichu mutu azangi kutu place ya kolala juste pona koluka mbatu ba pe batinele ba $20 ba $20 nde eza kotinda bino bofinga kabiso ba o baza kolobela baza kolobela mboka wana baza ko defendre nde bino bokichu boza kofinga aza na poto. Je suis sûr et certain, Azanga ka jamais mille qui n'en d'ako. Je suis sûr et certain, Alia ka trois fois par jour. Si ka biso, bino ba kombato, ba ba boza ko finga ye, au nom de Fali. Fali a ye bibinote. Tant soupe Fali a outika la komona binote. Bino boza ko lala, boza ko lamuka, boza ko vivre dans les qui cherche. Oye bite soki okolia. Mili kitamu ome la katamu smiliki une fois par semaine. Me oza kufinga mutu, aza kudefendre cause na bino. Aza la mutu, azo sana ba YouTube na ye. YouTube na ye wana mingi mingi za pona kusensibilite biso ba Kongole. Eza la kaka yete, batu baza ebeleo baza kusensibilize ba Kongole. Pourquoi boza kusatake ka na ye? Ela aza kolela, soki bokechwana aza kolela. C'est parce que azako regretter vieux wana ko ya ko kufa saki ya mona changement na Congo. Soki azako regretter azako lela azako bunda, c'est parce que azape na posa a mona Congo ndenge zako changer. Mais biso ba Congolais to koma na ba basse ya ko sakana te. Olia ko yoka nanu ba dolia sa ba Congo ya ya ba kombata oyo eza noble pona nga ezala ka noble. Comment expliquer mutu loko la fali? Ayebi bien que ba kombata ba loba tant que Congo kozala na mobulu musique kozala te batikala jamais ko pekisa mutu abeta na basala ya mike mike. Je suis sûr que batikala jamais ko pekisa mais Fali ayekotia bras de fer pona makambu na ye et puis pona nga naza pre naza bien Fali abeta eloko naza nango contre Fali azana maboko ya bakagame. Mutu azako betse miziki wana ezaba mushikwebu. Et puis Macron mutu azako mundisa Congo, ye mutu azasima ya Fali. Comment ko supporter cause ya boye? Ata soki nazana posa miziki yebeta. Na ko supporter cause ya boye parce que cause ya Fali ez, mutu azasima na ye eza Macron un ennemi ya Congo, eza bakagame o azako mundisa Congo. Mushikwa bo ba ministre baza ko sala pena ba bêtise ne pon on ya pona ko détruire Congo. Yango nde za kotina mutu lokola nga na boycotter ko sera Fali. Mais pona ko loba boke ne ko finga boke tu po aza ko loba concert wana eza ko tenir ite na minute oyo. Bango baza ko pekisa concert ite ba bina minute oyo mboka nano za occupé na minute oyo botika concert. Pourquoi na obija baza ko pekisa bino te? Kaka ya Paris wana ba pekisi bino bo comprendre pe bango bo pesa bango pe litoi. Fali pourquoi ozala ka teti? Pourquoi oza ingrat? Oza prepo na makila ya ba Kongole etanga ko Fali ipopa. Pourquoi tu es comme ça? Soki obeti conseil oyo lendemain lobby nango et puis quoi? Fali ipopa oza na succès. Mais au choix na musique. Au cause la na succès mais na musicalement tu as échoué Fali. Tu n'as rien de bon à kati ya musique. Ozane na succès mais côté réussite na musique au échoué makasi. Au comme ko forcer, c'est pourquoi oza ko forcer Fali, pourquoi oza ko forcer batu balingite. Pona cause ya mboka, ce n'est pas parce que balingi musique na yote. Balingi miziki na yo eza bien nanda kubatu baza koyoka me pesa bango ta mukolo mboke kozala bien mboke kobonga buko ya kubeta na poto nefiski eza eloko basengi eza nango mingi te eloko wana surtout ba impoli oyo baza kuanture yo Fali ba impoli oyo soki bazala katana kimia
baza la ka bouchi beba kanga minoko. Nde batu baza na ba na disposition mususu. Me eri otie batu, o bakoya, ba komi kofinga mutu nyoso, ba mama ya poto baza kofinga ma juste paske, fali akoya ko beta. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Po nanga ce n'est pas bien. So ki fali ozana kapasite ya ko maîtriser batu na yo. Bazala na kine, bazala na respect. Conseil autant mousse ko beta. Mais so ki ba, chaque jour baza ko maîtriser, baza ko lexa ki ba combattre, combat ici là, combat za la gâte. Mais so ki bozui surprise, pourquoi so ki combat bozolo bagiza ko si là? Nini, préfecture ya France ba tindi batu, ba kende ko solana ba combattant. Si ka combattu ba ko solana bango bazati. Attention, ngana lobi na makaka. Oya kofinga afingi mengana lobi na makaka. Ngana kusuteni na nga bokichwa ya mbo. Na ba kombata nyoso. Paske komba mbo kanabiso lelo eza tre, sa va tre mal. Un président ki ne se même pas ki le président. Ba institution nyoso eza bakle, eza bani. Ba tubaza kukufa pamba pamba. Po na nga. Ti mboka ekozala na kimia ndeba miziki uyo ezonga. Nga mtunabino Gilmas. Apprendre ou à laisser. Na lobi nanga point de vie nanga. Ki nanga jike moi. Selon nga.